Voilà, c'était ce qu'on passait dans la cité minière de Durba, province du Haut-Touélé, territoire de Watia. Et si vous avez besoin d'un événement, vous pouvez le faire. Ola mukeli ka tongo moko machine komi na porte na yo bwa babuki nda kuna yo baba bizwa bima kende ozone sika na Kongo te société kibala sa somba Kongo mubimba peuple Kongo la sika na Kongo ko vanda te bolu ke la bisu sika ata na Uganda tokende ko vanda comme ba réfugié tala peuple Kongo ne ngaba za ko souffrir tala banda kwa bato ndenge sopani tala mbule zo beta bato baza bazangi sika ko kindi. Parce que babuka ki toilette yango te yango nde amoni yango esika oyo papa butu ya lelo mobimba olali kaka na kati ya toilette oyo bien baba po okengela babiloko na yo nde tindi olala awa hata ikiwa kama siwezi sema kwa jina la Yesu muniache niseme nyama tela na babalizi na jilambo kisike na mwana bande kubati balali libanda kutoke na bango wapi toko sepela soki Kongo sepe na biso te communauté internationale aza biso a chari toza taba refugee ya Uganda.